Président alekisi te, asali mpe eloko moko te. Ngai naza kotuna kaka lokola Yezu oyo asala nano likambo oyo te, akamata libanga abamba mwasi wana oyo aza na makambo te. Ndenge Tshala Mwana alobi, atombola mosapi na ye, toyokana bien. Mobali oyo avandela mwasi moko banda babota mama na ye, abota ye, nkombo na ye nani? Nalingi bolukela ngai mokili oyo nyonso tu mobimba, epai ya bamindele, epai ya bato mindu, bipai nyonso, bozwela ngai mobali oyo alala na basi mosusu pembeni à part mwasi na ye te. Bongo ngai nakanga monoko na ngai libela ti mokolo na kokufa, nakofungola so monoko te. Président mofisa buntu bwachini bari muntu mukaji ke muntu mulume mundi balume bonso to. Felix muntu mukaji, nyama yonso idi yakula. Tous ces chiens qui parlent, qui n'ont jamais couché avec une femme ailleurs, qui sont-ils? Qui sont-ils? Banani wana batombola misapi? Oyo ayebi eloko moko te abamba Félix libanga. Oyo ayebi mwasi mosusu te abamba Félix libanga, moto ya liboso. Biso totalela ye. Basango bazolala na basi, bapasteur bazolala na basi, bamasœur bazolala na mibali. Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Qu'est-ce que c'est que cette histoire, hein? Ntango Félix aza kobota na bana, nani mwasi wana azalaki wapi? Nyakero azalaki wapi? Lere aza kobota bana na mwasi oyo, Nyakero azalaki wapi? Lelo nde Nyakero ayebi te kuna nde esika. François Beya, yo olalana na mwasi mosusu te en dehors ya mwasi na kutu. Mwasi kulalali mulume mukazi mukwabo to en dehors ya mukazi eboyo. Beya udi musenji. François Beya udi musenji, musenji mulela bibi kuti mamwebe mamwebe kaba musomba hansi bwa kukulele to ubumwime nyina kulu mukulelele mwime na kulu udi mumubasi wakumata hansi bwana kwadi musenji mu niveau ayo. François Beya tumusombela mukazeba. François Beya, yo ovandelaka mwasi na yo, olala mwasi mosusu pembeni te. François Beya, toi, tu n'as jamais couché avec une autre femme en dehors de ta femme. Ta maman t'a accouché debout, elle n'était pas assise ou couchée comme les autres femmes le font. Mama na yo abotaki yo ya kotelema, abotaki yo avandaki na se te. Yo François Beya, na bato ya baDGM nyonso, na bambwa nyonso tu ya basécurité, vous êtes tous des chiens, comme les Camerounais le disent. Vous êtes tous des chiens puisque vous êtes des hommes comme Félix. Félix nde bolingi botia ye mwasi, bolingi botia Félix akoma mwasi. Banyangala kata bamibali nyonso ya Kongo boza bambwa, vous êtes des chiens. Président alekisi te, asali mpe eloko moko te. Ngai naza kotuna kaka lokola Yezu oyo asala nano likambo oyo te, akamata libanga abamba mwasi wana oyo aza na makambo te. Ndenge Tshala Mwana alobi, atombola mosapi na ye, toyokana bien. Mobali oyo avandela mwasi moko banda babota mama na ye, abota ye, nkombo na ye nani? Nalingi bolukela ngai mokili oyo nyonso tu mobimba, epai ya bamindele, epai ya bato mindu, bipai nyonso, bozwela ngai mobali oyo alala na basi mosusu pembeni à part mwasi na ye te. Bongo ngai nakanga monoko na ngai libela ti mokolo na kokufa, nakofungola so monoko te. Président mofisa buntu bwachini bari muntu mukaji ke muntu mulume mundi balume bonso to. Félix muntu mukaji, nyama yonso idi yakula. Tous ces chiens qui parlent, qui n'ont jamais couché avec une femme ailleurs, qui sont-ils? Qui sont-ils? Banani wana batombola misapi? Oyo ayebi eloko moko te abamba Félix libanga. Oyo ayebi mwasi mosusu te abamba Félix libanga, moto ya liboso. Biso totalela ye. Basango bazolala na basi, bapasteur bazolala na basi, bamasœur bazolala na mibali. Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Qu'est-ce que c'est que cette histoire, hein? Ntango Félix aza kobota na bana, nani mwasi wana azalaki wapi? Nyakero azalaki wapi? Lere aza kobota bana na mwasi oyo, Nyakero azalaki wapi? Lelo nde Nyakero ayebi te kuna nde esika. François Beya, yo olalana na mwasi mosusu te en dehors ya mwasi na kutu. Mwasi kulalali mulume mukazi mukwabo to en dehors ya mukazi eboyo. Beya udi musenji. François Beya udi musenji. Zungusa mulela Bible kuti mamweba mamweba kaba musomba hansi bwakukulela to ubu mwimanyina kulu mukulelela mwimana kulu uli mumubasi wakumata hansi bwana kwadi musenzi munivu ayo. François Beya, tokusombela mukazeba. François Beya, yo ovandelaka mwasi na yo, olala mwasi mosusu pembeni te. François Beya, toi, tu n'as jamais couché avec une autre femme en dehors de ta femme. Ta maman t'a accouché debout, elle n'était pas assise ou couchée comme les autres femmes le font. Mama na yo abotaki yo ya kotelema, abotaki yo avandaki na se te. Yo François Beya, na bato ya ba DGM nyonso, na bambwa nyonso tu ya ba sécurité, vous êtes tous des chiens, comme les Camerounais le disent. Vous êtes tous des chiens puisque vous êtes des hommes comme Félix. Félix nde bolingi botia ye mwasi, bolingi botia Félix akoma mwasi. Banyangala kata, bamibali nyonso ya Kongo boza bambwa, vous êtes des chiens.